Bonjour à tout le monde, Zangai Gilmas, Noko Yabana, Mouyomba Yabato Toyote. Alors, bon s'abonner toujours, merci Nabino Batu Yasiko, bon tu s'abonner à la chaîne la Chronique d'Inès TV, bon vous n'allez jamais déçu. Mais Ngai Nazamoutou, Nazako défendre toujours, cause à moi, si une femme vulnérable, Nako défendre, y est toujours. Une femme à position de faiblesse, Nako défendre, y est. Mais ce qui osa inutile dans la société, na ko remettre pendule à zéro, na ko mesurer yo, na ko lakisa yo, et si kani noza ko sala baere po o changer. Même chose oza ko sala mana Karim Mokonzi batu na yo na pesi bango avertissement lelo e komi mbala ya suka soki bo fingi lisusu na ba numero na bino ya privé lelo message mi bale kwei na limbisi bino. Parce que naibi ke bo lia déjà ba makila bo ba melisa bino déjà ba nini biloko ya mabe yango bo koma bizengi bozo ko prendre te lelo na pesi bino avertissement bino batu ala chine mukolo oyo bo ko benga ngali susu na ko dépiecer bino na ndenge ya ko sakana te naza ko pesa bino conseil chaque jour bozo ko ka koyoka te bozo ko prendre te naza ko pesa bino conseil chaque jour. Mbongo oyo boza kochela mwana wana, handicapé wana ya Karim Mokonzi, inutile na société. Mbongo wana soyi bochango na assurance vie na bino. Est-ce que kosali sabino te? Boza kobenga pona kofinga nga, boza kobenga mwasi ya boye, boza kobenga mami mami. Bino ba mama ya boye, boza na ba mama na bino na Kongo baza kosufri. Et puis mutu ya boye, inutile aza asala kate, aza na venir ete. Aza une femme dépendante au lieu à se débrouiller parce qu'aza na poto mais bino boza ko dépasser ba mbongo na bino bo pesa e au lieu ko tindela ba mama na bino na Congo et puis boza ko benga ye mami mami boza ko katasonite elle boza ko miyoka boza ko comprendre que boza sous envoûtement ngana lo baka vérité yango boza ko finga bo komi ko finga finga nga parce que ba vérité komi ko blessé na comprendre après ko finga nga e boko yo kasi ka boko banda ko sentir bino moko na malembe ke muto oyo aza koloba ba vérité boko ndimanga un jour ke muto wana aza koloba vérité tango wana na ko banda ko sala makamu mususu parce que soki na za lelo awa eza parce que eza invitation ya Nzambe eza pona pesa bino message. Elle n'a pas de salama comme Moussousou, ou banda koloba. Ah, yo zale kolobela biso, lelo naza kolobela bino, bolongwa kuna. Yo mama oyo, ouchi ko benga nga, naibi sananu yo. Mbongo oza ko pesa petite wana, au moins si irresponsable, une femme incapable na société na vie. Moutoza ko lesa batuba makila. Mbongo wana, soki o tie yangona, asiras maladi na yo. Eske na lobi mabe soki mbongo wano bandi ko sangiso zo tia na ba asiras maladi. Soki likambo ekwei mutu aye baka venir ete. Soki likambo ekwei okomi sove. Omonyango mabe. Pe mususu. Bambasi ya bilbasi bazanga penza mayele. Ezana basi yo penza ozo santiri ke. Aye na poto. A komi na chance, a komi na poto, me azo comprendre te val, eloko ni ne tinda ki na poto. Asiras maladi, oza nangote. Asiras vi, ozo ko kakosale angote. Me mbongo oza nango, mozo ko tinda ngo na biloko ya pamba pamba. Mwana mwashi wa Karina, aza koloba, aza infirme te, aza na makolo mi bale, maboko mi bale. Pourquoi? Ye abanda koleke labino, aza ko finga bino na ba live, ya finga kabino, aza ko gange labino, me oza ko benga ye mami, yo za na mama, mama na yo aza na Congo. Mama no leki, mama kulutu, baza na Afrika, baza ko sufrir. Me oza ko linga kaka, ozo waka telefone na yo, obenga ka mutu wako finga yo, aza ako kipaka mafamie na yote, ako kipaka bana na yote, me yozo kipeye, ozo kabela ye, amemta, aza na maboko, aza na pena force yako kende kukomilu kela ye moko. Yango na za kolo yebi sabino ba mama oyu, bofandeli kaka assistance sociale. Ba bien ba assistance sociale wana eza na danger. Erboza ko lexata na bino na ba nini oyu. Ba live oyu ba Karim Mokonzi ba Marie Laure wana ba betize wana. Erboza ko bofandi wana pe boza ko zwa mbongo na bino ya ba allocation ya famille wana boza ko partager ngo pamba pamba. E ba mbongo wana ezalaka na piège.
Bobo sana ke boza ko sala te bozo fanda kaka boy. Batana bino ya nini ya retirement ya benga wonyi na France. Ya passion ebo komi ba retraité. Ezalaka na ba air o ba kontaka. Ba air nombre ya ba air. Bino sika boza ko fanda bozo ke ne musala te. Bufande li assistance. Mwana ubotie na 25 ans, soki na 20 ans. Tia ko kisa 18 ans, so bazami bale ba kisa 18 ans, okozala deja muta ba 40 ans, ba 45 ans. Oza na era tate, oyo osala. Oto le kisa vina yo, na buzoba ya Karin. Epi mkolo kokoma na 45 ans, obande ko lukisa musala. Ero obanda ko lukisa musala, okozala su na makasi, oyo za na ngole lote, ekozala te. Ta oyo efalaki yo banda ko sala, ne ba ta oyo yo za koleksa na ba rezo sosyo na ba internet. Ta oyo efalaki yo banda koleksa na rezo sosyo, eza ba ta oyo, ba ya ba ta ba 50-50, kuna ba 55, ero kokisi deja ba aji, ba eri na yo ya ba aya, ba ya aji ya retrete, osyo kokisa kipe ba eri na yo, popo banda ko futa yo mkolo kotika musalo koma retrete. Mebino na poto, basi mito ezo sala te, misela na bino kofinga kabato, baza kupesa bino kose, bozo linga kose ya biete, amemta, ekuafekte bino na fitir. Nga nazawa, nazawa kapona kolobela bino kupesa bino bakose ya bie. Karine wana, azana agenda na ye, kache sima na ye, sima agenda wana, ezako lea bino kuapovrire bino, azako apovrire bino. Bozo koma ba povre, pona kosangisa, sangisa mbongo kope kabela kaye. Ya komi mtu akoteka ka bakabelo bino ka bato akosomba bakabelo ano boza kolata ngo bozo kende kena ngo wapi olie o se focaliser na ba makambu ya ko luka musala osala pena musala ozala na mukoloko zwa ozala o koma passionné ozala na ba assurance moko garantie na ya bokoko na yo me oza boza ko prendre makambu wana te so mtu alobili ka bokomi ko finga bokomi ko lobabelo bela na lobibo keba. Naza awa pona ko defendre cause ya ba faible. Soki oza faible te, na ko defendre yote. Soki omi moni oza makasi, oza faible te, na ko defendre yote. Nga naza ko defendre ba femme faible, ba femme moderne, o baza ko linga baza la libre, ba vole ase, la leur propre zèle. Bango nga naza ko supporte. Nazo linga ba tunyoti ba peniel samba, bango ozo mo naza mwasi oyo, akoma libre, azana liberté d'expression na ye, na façon na ye, ozo sepela oyo, ozo ako mwona mwasi oyo, ozo ako sepela ye, ozo ako s'exprime, ozo sentir, tokomi na basi ba efiliasez. Ero ozo ako mwona nani, nikimenga, ozo ako sepela ke, tokomi na mwasi oyo, akomi libre, azalaki na position ya mabe, lelo akomi libre, akomi capable ya koloba makamboza na motema na ye, sa kubanga mutu. Se sa, seke nou voulo, tozo ako luka biloko ya boye. Naza ko defendre cause o eza juste nga naza mutu openda baloba ka savoir ya solo me bino sika er boza ko benga we bofingi nasuka boza ko zwa nini kaina ko tinda katika ina tinda batu kombe de fois baba na ko bondela ngai nga naza age na ite nga na lobaki na ko supporter petite wana kaka na musique soki abeti musique na eko sali se parce que nga naza kolinga kumona basi ba emerger pe na côté musique mais ayebaki ko saisir nini chance na yete na musique ayebi ko saisir yango yalingi ba délire na makambu nyoso alingi délire ma conseil ezate muta ko conseil azate muta ko orienter azate ya yena makambu nyoso kaka azozo yango na base na baje lelo aza wapi Karine aza wapi asili azam akomi kaka nini elilingi, azaka ka imaji moko ndire nyo kakukufa, eloko ezate. Naka mutu neti ka demere azako finga ye. Kale za ingake simba teme ye azako finga ye, bakomi nivo moko. Mesika bino boko yako lobisa, boko lobelanga nini. Po naza moninga na yete, naza jare na yete, ya za pubele ya komunote. Karimo konse tini fame sa valer, ini pit, ini petas. Azana valer nini parapona, ako hebisa nga nini. Soki aza nga bino ba petite oyo ya ba kishinoise ya pampamba nga naza ko solola ndena Karine direct soki alingi to solola fara atie na tie tokuta na libanda eza makambo ya yanda kutengana okende libanda tosali na sale mission na cité na ville na moi
yepe kene na moi na cité to kuta na skato beta fara fara soki ya kokoka ngai parce que ngana ko kene na kemtamu na place ya la police ya keko sala sika na fona na nini na balcon ya police na fani na ngana sali emission wana ya kokoka yango donc bino boke bana bino ba petio baza ko tinda tinda basi ya bitinda mama mobimba outa ba olongwa pe lozo chance na yo ya koma na poto mekarina za kotinda yo mwasi asika aibi eloko ya po, makambo ya poto te aibi eloko te na poto me ya za kotinda yo mama ya kala na poto ozomo na teke za kosimba te yo mutoza na courage na chance ya kufili ya kotinda ye parce que za mutu asika me akomi kotinda yo tellement que vous êtes bête vous ne comprenez pas ngana za na makambo wana kutute parce que ces hommes ils ba délire na ye pour aza mutu ba délire kaka menga nazako nazoya ndeko sauver bino boyebi batu kombe balongwe la Chine kaka pona nga batu ebele balongwe la Chine parce que nazako ebisa batu vérité mbongo atoza ko pesa 20 euros ebi ke kombe de mbongo sozo kozo pesa ngo par mois pa ya petit wana ya salité soki bozi 20 euros wana boza ko tiango na ba assurance maladie assurance vie chaque mois kaka mbongo donc dépasser te mbongo za ko kabela zoba wana ozoko pesa ozako chango sika na fitiri na yo swate soko lingi makambo basira cité okomi ko bomba ngo pona fitiri ya mwana pona ekole ya mwana ube o investir ngo na likambo moko boy eko sala yo bien mais ye ozoko kabela ye po ozwa nini na retour elo zako kabela petite wana po ozwa nini na retour po ozwa nini na retour ngana ozoloba po ozwa nini bozwa nini na retour azai ni fame moko aza akoki kozala reconnaissance té aza mwasi moko boya pa akozalaka jamais reconnaissante na vie na bino bino boko banda un jour banda koloba ato sala ebo eto sala boy mais ya za boy asalisa aza mwasi ya pamba pamba ndenge na uti koloba aza mwasi ya pamba pamba mwasi moko bizarre mwasi oya ebi Valérie atam ba Valérie zimene aza na ngote aza na ba Valérie mene te c'est la seule fille o azolinga kofi potema ka zoko lukisa beza zoko lukisa ba nombre de vie azako finga tina personne pena ya kofi olomide mwasi ya salité boye mwasi oyo pena a poubelle ya ba musicien nyoso azolinga kokende kolati sa poubelle wana mutu lokola kofi olomide une légende ya musique ya Congo musique ya Afrique monument vivant na musique ya Afrique mobimba une poubelle comme elle akende kosalire ye boza niveau mon côté soki azwa ki chance ya kopesa yo kake no toyemba yo lobaki soki achie video azongi si video na te kosala emabe kosala yango wa tilelo kote tilelo elo kote makelele ya pamba nangona za koyebisa bino petito ya asila kala ezaka makelele ya pamba asila bakisi na bino wana ekosala elo kote pungana lobaka Oboma te, yope suka na suka okukufa. Suka, se lilita. Doke lelo, olesa batu makambu ya mabe, batu bamela peba nini masuba sheyo, makamwana nyoso okufuta yango. Karilo okufuta, makamwana nyoso okufuta, jeva te pinir, kremal, okuyoka yango. Nga nazanoko ya bana na lobaka ba verite oyo bino bozo comprendre yango après ba quelques mois. Na minicho naza koloba bolongwa kuna bolongwa na eloko ya la Chine wana esila. Mwana mwasi wana aluka musala akende kosala. Mbongo na bino bopesa ngo banani ba orfelese bolingi soti bo investir yango na ba assurance maladie, assurance vie. Bocha ngo na ba investissement pona bana pona avenir ya bana na bino. Na lobi yango ona lobaki te ngana za mutu ona yaki pona kopesa batu education na za wate pona badelire ya pampamba soki olingi koyoka te bio kamwasi oyo ya pampamba obenga kingai soki obengi lisusu bino batu botiki message soki botiki message susu ya mabe botina na bino message bo benga soki boko benga pona eloko moko positive ngana yambaka toujours phone oya kotinela nga message ya buzoba oya ko nini ako benga ngali susu na ba pona ba bêtise na ko répondre ye mabe akoyoka ngani solo mabe parce que ngaso na lobili kambu na pesa ka mutu ta a changer parce que nebi ke mutu ezana bato ba lobaka sous pression sous tension mais après quelques temps mutu ba bazako se ressaisir
Nazana batebelo baza ko benga baza ko remercier nga po balongwe déjà ba place ya mabe baza lelo nga mzela ya bien. Sika ba oyo ba ebi bazo ko prendre te bangonde sika bazana no motema moto moto. Naza ko prendre bino na lingi bino ya trop. Posa nanga bo changer boko mabatu bien bo sali sa bandeko na bino na Afrique soit bo sali sa vie na bino propre na niveau ya poto soit bo sali sa bana na bino parce que avenir ya bana il ne faut pas être à la ranger pour na ba délire ya bana ya, ya pamba pamba ba petite yone ya Karim Mokonzi alors ezanga tonton noko ya bana muyomba ya batoto yote bye.